Comme ça, il y a moi si na yo Sonia, botika na libala na bino kwa bolingi bo venda libala na bino bino mibale, botika na bino mibale c'est un problème. Yela ngande moi. Mais oui, il y a bosi ko na lobani. Hein? Moi si na Sonia lingi botika na bino mibale, famille za la tende kwa za la te, bo za la bino mibale. Ya ba vivre à bon côté. Mais oui, il y a le cause zo part à moi si na yo, c'est un problème te. Zo ka part. Zo part. Soit par moi si na yo eza problème te mais ngande na za besoin moi parce que eza moi na ngai makila na ngai na za besoin ko moi zo lela boyo otikila ngamu patient ya tika nga ba discours a milayi na zo lo bana tika na lingi na ngakuti ko yo kambote na lingi na ngate botika na Sonia bino mibale bo vanda libala e bongo to koyeba ka sort na ikambute esa na ngelo te ngapena na ngana problème na binote pour ça na ngande za ya mwana. Yes, on dit à Tazali. Adimaki na moni. Passer un gâteau tant on a cette qui na pesite. Oui, les gars ils n'ont pas de. Ça va, on a le bika yango wana mais yeba makambo nyonso ngana zo sepe na ngate. Boyebi ke bozana moi si ka makolo kwa moi si na yo azo négliger nga, ezana mo problème te. A négliger ka famille kamute. Oya ye famille azo yamba tonga midi poko na ndako. Mais oya yo bozo mona mote ya takutu balo bezo zo bango penza. Moi ça ko monelo tina niveau wana te. Pour nini? Pembe oni nyebela basi batoni ya mokilo ya pembe baleki Sonia baza. Sonia kitoko nya za na ngoyo rolanda fa ozora ka pa na ya. Kangai. Bon, on va venir ce soir. Quand il invite bien sur le limite comme ça moi na wana na ça le coup là il s'occupe boulot qui s'occupe pousse s'occupe qui mal na invite. So moi na wana ozo bien c'est aya a. Tu vois les tadini et toi les mami ne voilà des choses le zongi dès que ça est moi vous allez donc ni solution sukaka yango wana oyo ayoki posa na aya oyo ayoki posa na ake donc bino basi na bino bozo tseba ngolo kwa bala basi endani yesu mwana ngale seri ate ayo peso ngale kendo legi salary na kendo legi salary na ngala makambu ni bino yiba seri ngala bati la kakimubali na ngai uyuki ngale zela ka timu ko nzamba kutinde na ngala loshi bide mizyosi na ngai ndena bali kuzobo ikanyo zusa na yena mwasine te baso ngale kenda to mwasine yesu mwana ngai kula iloko moko Sonia posani o nyosa ya sa vali ava balingana gonano Sonia anyoko mai bebe gonano ye azo ya ko yo bondi le flore yana bino boy flore lelo Sonia akomi singa ko ambanda na e
Ah, boni boyeko. Sonia qui Ah, c'est moi, là. on est là, tu produit comme Le moi, là, Kabila. avec qui mouille. Yo, pe, Tu me la photo pour Mbali yo. Choco. Ya yini yo wana na bali na kemba la moko pona libela na ozongela bino na bien na libala na ngana ba mec na ngana ba bokilo na ngai na ozo mutu nyoso normal le kwa na ozo famille na ngande na ozo famille mobile na Sonia biso tuyiba ki kuja mobile kaza mabeta za ndeni azaka mobile na zo tuni yo Sonia biso tuyiba ki tango kadinga na kinde konono biso tuyiba ki kokoma kambi yebu kasi ça c'est l'éducation siko ilelo ngai éducation na ngana ozwana ngona ndaka libala nde papa na ngana mama na ngaba edika ngana ko manke mobile tena ko manke famille ya mobile na ngai tena ozo bango nyo stu ndenge moko ata mobile za mabe ata za ndenge nini ata za Afrika ata za nini aza mobile tanga bimisa enfant na 10 francs ya bali ngatinga na ndako sika za mobile akokina nyoso pauvre mama Zala na makambo Sonia za usala za mwana mobile hein soki libota moko babenga un accident ce komi balé et komi préconfirmation omoni se bokomi na bana misato et comme ça c'est une confirmation dans la vie il y a beaucoup de choses qui tiennent la personnalité à moto na avenir à moto et là on a vu les jeunes c'est un peu comme les pasteurs pour leur gagner ba âme ou bien pour leur gagner mbongo donc eza moi participation na ko ba pasteur est bien on a gagné âme na pasteur est bien on a gagné mbongo ah tu es jeune tu es intelligent ba question posera eza muto amaye question moi en soit poser question vous voyez ba ce question solo ce qui y a vous avez déjà mukolo oboti bana misato bozaka na famille ya bokilo na talaka vu bien nga mukolo na ebité yo obulanga na ba âge non âge est une importance tu es père de 3 enfants le problème d'âge ne se pose pas tu es déjà responsable mais ngai baloba Mario mais nga naza Mario mais je suis jeune Mario parce que on a différence parce que jeune ekoti na kati et puis naza muta liboso te lelo ke na ke ko vendre pas ba mwasi na bana non je vois d'être loin. Parce que l'avenir est mouti. Le nom de la famille, je suis un papier des toilettes. Mais dans l'avenir, je suis hors. Il faut l'oukanga pour soigner. Bah, yibite oyo, nzamazo bongsa pour nanga. Mais vieux, je te ris. Na oseka. Parce que mutaebi mutazati. Mais ngana lungano nanda ko anati. Oh, je suis d'abord là. Je vais te prouver. on prouver nga eloko te yonde prouver bango que oza or est-ce que petit je suis au désordre familial nazam ta désordre au sekanate je te regarde vieux je te ris je suis quelqu'un de désordre mais oh bonjour grand frère ah photocopie maman na ngai ça va c'est bien ata yo moko hein monde to so la sima ya te venez expliquer bon on a mutu pamba to so na transport na poka wewe hein na so na kine oh photocopie mama nanga hein na poka bon wewe photocopie avec oh photocopie mère mais il y a des bandits témoin sur la mère ah basi na mama yo pe hein ya mwana kuna ora mwezi timwa na kati simba yo simba au na poka ole alors moi oh ma chérie ça va bien dit mon frère va on va c'est ah ça va comment tu vas tu ne peux pas partir à l'école ah bon ok on dirait qu'on a mis au Ghana hein on dirait pas du moi na ngai moi na ngai eh moi na ngai azona te comment santé malamu te ya nini obeli na beli te ya makambo ezoleka nyoso yozo mona ngweza normal na yaki na koseka parce que na mona ki bozaki na mpaya ngo mona sekaki ya na ebite makambo nyoso ezoleka donc pona yo ezolobelelo moté makambo nini ezoleka flo ya ezotu na makambo ezoleka donc na lobozo ça no semblant mais oui donc ba comportement moi si na yo nyoso ezoleka na kati ya liboto yozo mona ngweza normal te koseka te ya mo makambo tozoloba totima comme na mesa koseka te po koseka na koseka zosekana yango mwasi nazozwa biso bazoba ah mais oui ezalaka te ya comment c'est possible mwasi na yo akoki kobanga mutu te na famille te ya sonya zomona biso bana bazoba na ye
pour biso famille soto yaka na libala na te libala bolinga bosango bino mibale te quand même yaya hein te il faut respecter biso même grand frère na biso ya sundiata so zo parvenir ko bimisele ba langage ma be te yaya nga tant que moi si na konti mango te parce que sonia za moi si le kwanga so to tel pe la age cause apé mukona nga te mais so na za ko respecter c'est parce que abal yo grand frère na mto bali d'autre part biso nga pe na za moi si ici comme sous pe na za pe na linga mais na zo respecter quand même ba famille na il faut respecter yo te yaya yo oza lokola mwana ntuka nanga oza kwa mwana ya Sonia au fond mona Sonia lokola maman na ye parce que ngai na ko élever yo na élever ta maman ko nazaka na souci na lito koma na kanda ningwana mais avant bino na Yesu ndeke bo se poser question mais dites-vous d'abord que est-ce que ndeko biso za heureux moi je suis heureux mais Sonia me gâte. Ah bon? Sonia me rajeunit. Donc il y a tout le bail, yo pas à moi si na yo. Oh, mais moi je ne me plains pas. Ce qui ngai na rien ko pesa bino rapport que moi si na ngaza ko me conduire, bino besoin de devant. Mais en quoi moi si na ngaza manquer? Bah tu na kisi ya. Quel qui? Qu'est-ce que biso surtout katala biso makoloto ya kate pona moni miti la ko ya parce que yo zo tout pas à moi si na yo. Tout moi peut passer belé ba vendre le mabala na bango ba zo respecter ba bokilo na bango na ba semeki na bango lokwa Hélène Chouam na Savini. Mais quand même avant les libala na zo respecter mon bail ne ba famille mon bail na a ko finga bango te. Mais Sonia zo manquer biso voit même il ah yaya ngona so na komi na kwani zo pesa nga passe ne sundiata bana madame na libala na mwasi na yo botika na bino mibale bo na famille na bino sa foyer na bino lokwa Sonia kaponi photocopie maman te yaya quand même tous abatu hein non so kufu Sonia ozo mobali mususu mais bese tozo sunde comme sous terre remplacer biso na famille oyoki Sonia ozo mibali na ekili libanda mais biso tozo de côté tikana yebsonga tata na komi ko luka nzela ya ko luka Sonia na anjo yo komi nongo e bonga tata babwaki la ba fleur mais lelo yo komi ko mini zengai ba komi ko injiri ngai ba komi ko saboter ngai likolo ngai soi-disant éducation de base to pesi yote Sonia pourquoi Sonia papa. Écoutez-moi, tu n'as pas de mots à dire. Écoute-moi. Écoute-moi, s'il vous plaît. Sonia. Est-ce que mbali na ye mom ta ko peso ba rapport wana? Ah bon? Papa tete. Naza mwana sina koli, et pas non na mwana mais sina koli naza mama, naza na famille nanga, naza foyer nanga. Mais li kamso ezali obenginga o gangela nga bongo te yo retourna ngai Sonia problème ezani. Ngani na ko expliquer papa ezaki boza ebo. Yo landa o bomba yebiso, qu'est-ce qui prouve que mamba beza Sonia. Oh mais non papa. Te, yondi mi ba kosi lo makam. Hein Sonia? C'est normal que soit lingo to kosi lo makam. Quartier mo bimba ndenge sabo, yebi ke semeki na yo mokolo ya kiao. Il dit n'importe quoi. Et pour solo ba ke mubali na ngai yo mona kiye. Tala. Balobi soyez soumise. Soumise eza kaka tena mubali na yo. Même na famille ya mubali na yo. Oyoki? Papa wana sudiata yondi mia ko yako kosa. Na mukolo na ajo ya zanango. Ah bon? Mais il voit, il regarde, il écoute. Azoko mona. Papa boa misu lala. Misu lala. Sonia. Papa mukolo bongo alongo na ndaku na yepo aya ko lobalika mona na yoyo potiki bo. Na zolo batanke yoza mwana ngai. Ah ti. Ndengi na boti yo. Komi na danger ba ko boma. Na zoko banga ndeko na yo ya mwasi. Biso ba kongo to lobi nzelo yo tongelekelaka yango pe singelanda. Yoza tonga. Ndeko na yo ya mwasi aza singa. E bongo yo soko ke sens contraire. Yako kendo wa. Projet est belé, donc on va sans projet, tu es mère. On va nous voyager, on va aller en Chine, Sumba, taba sapata bana ba basi bazobota botana ba mpe na king papa. Ba bi nzela Chine déjà 24 heures bona che ba mama lolo kwiti bona avion kolala na kolala na sutukaka. Voilà tout comme projet no ya voyage ya moi. Sans projet tu es mère. Tu es mère. Mais place route bazwaka ta ba bisi ya matadi a okenda ta na 7e mairie. Ozikota ta na ba bisi ya majeko pokoma matadi. Osala ngona ntoyebi na matadi na man likolo vandi wana vuma boy bozo kende lo yembo ka ozo tinda lo yembo bokitina kimpesi kwanga pondu batina chasozo lia pondu lo wa yawo jumu suku na voyage ka bo na lala boy na bosa na kangi zo na kangi na ntaba pe na malili wana ipa kainga no ka liseke ezokota na sali peka na sutu ka boy ntaba lo to koma bo moko même na ba animal
Chine nde siko muta omema ngai amonani. Nani? Mama na dégage. Na buzoba na yo. Olga Mbambe. Olga kondima na ye, mais mama tondo kemi nda koboya. Po ayebi comportement na yo. Olga ye moko aza na projet. Abando kene na ba Hollande, azwaka biloko na atinda na Angola cargo. Et pas Abedi na Suzanne atinda biloko na Angola cargo. Ale azwa suba charge ya komema kayo. Yango penda ozaka ndenge moko na mwana mwasi oyo imakila memela kibiso sango lobi. Ye pena libala oyo komi lisu bololo. Libala amelia ngo lokola Congo bololo. Avanda kina mobali wana lokola kwilongongo bavandi asepene lokola sikriere. Mais lelo a parvenu ko kima lisu na libala oyo amoni nango passe. Ayeba kiteki mobali ana za tata mukolo. Lelo afungoli miso alongoli voile. Mama mongo okela ono apata mo. Yo ebiteke mire zaka na matoi. Yama blomo monga pe na sigana nda una bimi ba tambonga olia tikita ta tina tikita. Yo tika ka combien? Te mama. Oso tika combien? Kutu ndio sana yo puki na komema sango kuna te. Na batu biko ko tonga to tongi bango bazala kuto ate. Oke tonga fatu kwardo la mwasa ya boss Tony Ilo kabo. O memi makamne me bango bayebi. Nga Tony Ilo o epres ngana to yebana. Bango ba Tony Masudio Afrique du Sud. Mama bombe mama mndengo wana teza bien te parce que ba ko kanga bino. Yo lelo sola na kin mazero sepe le vlog swing swing. Ngana ko la na kin mazero te wana kuzoba na bango. Tola sa wana kin mazero. Botika biloko wana ya propre. Tu dois la famille moto ça na respect. Te tango mema isa ngo yo. Nga mna beteli sola ndenge na ngeza kiti na ndenge kisi. Ngoza na beteli sango kanga muno. Tango mema sango o kanisa ko zolo. Kwa meza la sensible mo romo lobela ngote. Il est qui pardon. Quand le sens c'est qui songe, on a son la bête quand la bête remplit la yo maman là. Songi ali bosonde yo. Le long a bimi songi. Ça on l'a noti na Paris. Président Pab na Lilio mba na Allemagne bo benganga maman bino qui songi ne silate. Kasi oza zoba. Bazo bengo na téléphone ka pour le monde ko moni code 00 ce qui tranquille ngandi. Ale bazo tonga maman na yo. Oh, bon yo ga ibango ce qui Pablo ka ndem ta atuni ki songi. Yo so Tony Arlette la mama awat. Arlette la mama za na vina yo te ya za na poto kuna. Yo zali awa. Yo pe songi biso nyoso ba songi. Nonga kuna tout na bonza par rapport à des autres familles oneza la. Ka des autres familles bande pa na yo. Pa na ngate. E bande pa na yo. Autant ça ya ki awat. Autant si wete fala ko kumbana na ye boke no vana moto ta siki pa malu akolinga yo. Ata siki babaki babwaki kuna kelo pa mata mwanza. Ako sundula yo ka parce que Olanda bizaleli. Propre ya mama na yo. Ete na landa na ngoti. Ete. Mama lando. Mwana zoba. Mwana lando. Alumba kuna. Lomba. Olanda nga na yo na sila ko bozaka ka bandeka masala de mo kumba lenge. Ngai sina mentionné. Mama Ileni Makimwena na mentionné. Na mwana ni Jeanne Eduardo. Merci beaucoup. Ngasi kwa inadinga ki pane bino kuna umoni ya Lolu Swami. Ya Lolu Swami ukamati Jean-Claude Jise Mabala. Bino pe kuna lu mentionné bangu ndenge ngala wana mentionné. Merci problème te kasi bino kuna lu mentionné ngapa wana mentionné. Merci. Gone nous allons malamu frère kutu tuzali ni yao. Wana ndio. Nanya mwana. Ezeni team. Yebuta kwa kisanga koma. Merci beaucoup. Oya nga téléphone yebi su numéro non. Mami ezeni team. Ma, zwa. $20 mwana tikelo senga ina. Nazala nga mbongo te ba $50 no senga na ebite lo nyo se la $50 parce que ozo lia ozo mela mais nazo ibate ba $50 on sengela nga so pe ya nyinye na pesi o $20 quand même tout ça la bande yaya jali de bosa soko na yibisa ki yo pesa nga 50 wana pone yibaki tangu mususu na kukuleka na imika tangu mususu na kukende na mupono sanini na yimika na leki to na mupono ndeki wana ni jaba besoin okay na imika donc yo kenda imika pa ndumba wana
Bah il mission kana kete kimika pa yiduba. Nini yango? Zibe pia na papa seria cha kubeta kuna mkolo yeposo inakuwa kule kwa devie. Unjo devie. Ye vraiment na Aisha na yo don yo kinda bambongo ni songa pesa ko kindo sisi pa nduma na imika. Nani ya yibiso? Mais c'est ça ngando pesa sumbongo te ezala te. Na Aisha na zo luka to lela yo to nyinyango. So be bandele lo ngando pesa su bambongo te ya. Donc on les a osaka. Bandumba ba yo ke sisa bambongo po bandumba wana. Problème ezate. En tout cas na remarqué on a monique ezandenga famille na. Mama wane. Ya gora no ndemo yo pe su boy. En tout cas ça passe. Mangai ko compara kangai na mgonjwa. Na comparer te point parce que on azali joba ya mubali, azali joba ya mubali. Mukolo wana mukolo ya post ule kia ongana za usala ka salon bwana na terrasse. Na moni nani ye nani tata bukilo ni mbate siala. Aja kuleka wa ayibi kututebiso tukoma mu chakavumu. Mais yaya, yo tango mona ki est-ce que solo leni makama mwana? Na fuandi siye awa na lupango. Na bandi kulubile makambo mwana ne ye cha kusala. Azuluba ye pendenga za wana azali ne ye ayibi loku mokute azali inconscient. La lumière que conscient ni. Ya azala inconscient et conscienté. Et ça problème na bisoté. Yo ne fallait que cela na ye comportement ya moi ne sonya. Obi ya ngaso ezo continuer kabo. En tout cas ngana okata makona ngepa ya gonano. Parce que moi si mon baso okekuna aza gentité et lunka ya kokanga ayamba baseme qui vient finalement ezani nango. Hein? Bana na peso na vai na ngata na kipe na ngate bana na pe ba obosa na bisote nazaka tata mwasi na ya ba obosa na ngate nyi pe ba obosa na yote ba fa na libana ba lo kwa yeso nya lingi batika la bango mbale ali ba fa na bango joba ndengo te woni za comme ça bato kwa bazoba mukula mwasha luba kake mama ne yajali mutoto ilukele mutoto alokele ni ngape ndi nazana mutoto mungele na muswahili est-ce que ba comportement bango bazala ngo bisoto zala ngo te et le but que so zala okele fo sala boza ezala te ezala te kambija te ngai yo jobi mana yo kasi 20 tikiri ngai nya ekoki ya nga ke mutu nyoso lukanga na ke camarade na nga na France Arlette la mama na Nadine Boala batindela nga bilo mona agence pe ba diezola e pa papi zola kuna na ke ina kuna na ke Arlette le mama mère dobe ali bien 20 kokate bisho tujana mtanga te ngapi na tika ka $20 yango na tika ina na so na bina peso ngana okena na ofuta wa transport kuna bisho tujana ka binemi na ba jimana ngana seli mutu yivita gojila kufi talaka kumujajale kini bisho veya balune ko yewa hanga inzambela kama yakumwe siko ndwe mame wana badansa na ngo tuza na biso kutu kule ingrédients nyete tuza kule ingrédients de le pochuna yeza kini ngo kule wana yo Belgique wana mukazalaki atazu mela koka ukumona mwanda mbu pondu ne ye mpanji isala kaka vin noir atuka ya makamso zala la ko pardon tikana yazo kenda Martin bibi leo ya okay Martin a bimisi ko na otikana ndaka tayo moya ya pa sala ndendo yakumo en tout cas vite il fallait qu'il va remplacer la place à Godzilla parce que au luli Godzilla on le croit lui va mutasa kufia ke c'est tout et c'est lui c'est comme on le kantina ba dansi pardon ya ngaki kene yo kasi amana kenda pa Godzilla ule kana ni mika kopi mate dalongo le mai loku ngami bali kuneni mika ibon moyen to négliger invitation les athées oyebi ke José Makamunda zo bala leki fa makinkani wana invitation mon to azanga azate nzoto so eza bien donc na ko forcer nzoto na ko nga tika na bloka pardon tikeno la s'il te plaît ngaso mama na ngate yango non so na sala na ko bientôt forcer na zo forcer o tene yo yebi ke sugi yo na fête wana te elingi ya fête ezate yo ndem tukotia scène na kata ya suku s'il te plaît. Allô? Allô? Cette femme-là,
Trésor, c'est depuis quand ce téléphone Maboko Nanga et Kominga il a téléphone là. D'habitude, chérie, tu réponds pour moi. C'est ce que le téléphone. Mais Liboso banana simba, il portable. Mais ça signifie quoi? On a comme un alola, na escalier de répondre comment. Au comme Jésus comment prêcher dans la parabole. Et na comme akate, na comme akate. Les gens se plaignent ici, ngana zo comprendre. Les lots téléphone oyo bananga, papi tu peux répondre, les lots et comme on répondre dans couloir. Et puis fête, il y a un minanga intime. Oh, bah ça la caillou, les lots, vous qui ne faites pas malade. Mais pendant qu'on répond dans le téléphone, non, ok, mbam, fièvre ici. Montre-moi c'est bon. Montre-moi c'est bon. Montre-moi c'est bon. Blanchard Ngoma, pharmacie Blanchard. Hier, akenda pete ngoma bazala ki na ngambo hapo. Otangwa kulaka. Oyi siko ngoma na photo oyo. Yo oyebiye. Oyi tangwa na kuti yona na bota mite mopere wa maloba. Oyi ngai, zango na jenga zalaka choto mikie. Oyi mopere wa maloba, oyi ngai, oyi Simo Masamba. Oyi mopere musicien na biso ya kala. Pe kia mangana, kia mangana. Oyi photo mama. Oh mama na yo. Yaya. Mais moi no elo kwa zo sala. Webi ke ako contaminer balabala mu. Nani? Donc za maladie moko iko contaminer ba. Nani wa? Na Sonia. Asali. Yaya. Tata wana nanu o ya linga. Azaka tata age na ete. Quartier mobimba biso nesto yebi, même chef du territoire yebi ke abala mukolo. Et tata wana azaka tata ya Edi Mabanza sona ngolo. Edi Mabanza. Moni ka ndina moni na wuti mo. Na moni ye na tata moko boye lisusu. Ye Sonia. Tutanza mitu. Mwana bongo tatu azana ndaku na ye akoya ko tutanza mitu. Donc okangiye na mubale mususu. Nzoka ndazaka suna makango mususu. Nani? Sonia mama kangi Sonia na mubale. Sio ya tata mkono wana. Omnu wewe teza mtamu chodo. Azamu tia? Mtamu bali. Omnu boso kama wale. Mtamu chodo? Abeta babala ya likolo alinga mukete. Boye babala nkana batata ndengwa. Boye kasi tata na tinenga ya bala ke tata na kaze mavani santa. Donc Sonia oyo ngana mona ba calme. Ele banango faire quoi? Amema bango likolo. Amema batata mbimba likolo. Azaka calme. Manena kana mwana moswana. Mais orokana ye mobali na yo mutazomba basango ya ndako yo. Kuna justement kati zengi wana ti. Kaningi ya tonga rabatu wana no bamakaba. Mukongana oyoka pomo na nga na bana ngai. Tona kangi bango. Mukola tata na mukolo wana alokesika bumisa ngai. Aza obike mukolo na to yena biso. Uzena tête vita. Ako tête vita so kutani fozo ka stress. Ninga depana ba tête vita. No tête na mutuka na kitoba na mamita dina shuna wa mna pembe. Mamita dina. Mamita dina. Na kwa camarade na mama na donner bois ka bassin. Bazaki mamita dina. Shuna wa mna. Yengu na moso la temi na porte. Aboloka ya mo azo tala
tête vite na voiture azotala ye akotala tête vite baguna ye za bashani te na lobi te tanga tali ka tête na telle lokwa te mami sa zo na nga stress amongo na nga na kipete na nga suna zimo na mwasi wana na problème na nga akoti na kari na nga mama na otoni seleba mais aza déjà na kari sampai ni oya tamola la bango wana o balanda ke na sima o bazaka na ye wana na koyokisa esoni po asi ndenge azokota pena na réglé likambo na ye te mokolo na pongi pena esprit na nga evandi matata nazakisenga omulaki mafuta te siko tata wana mpenza balingelaki ye makasi ezaki commission benene tata wana yo yebi te tune tata na yo tata wana ti omonaka babengaka biso basongisongi biso bateleposo tokota na quartier awa nde sozomonisaka ndaka manzanza wana kuna mati aveni oyo balinga batiango de loin ezala komonaka aveni fililwe ntango tata wana azalaka na mbongo lupango elandi eza epai ya balomana trésor loi balomana loi lopango ya bale jongo na biso ya diompar oui lupango ya tata na ye wana ti bazizi makukulu baza koya wana badie merci mbokani bamarlene tesa baza koya wana yango tikozomona kindu tata wana ezala oyebi nani naza likanisi kuti nake kotike place mwa balomelani mpona nini baparent nanga bokokaa te tovanda bwana moni mpe nazolinga mpenza motu monene lokola général na misi ntango fort azwa aremplace na place ya nga nzoto eza malamu nakei kosalisa examen kuna mpona nazosuba pambapamba balobi prostate docteur lino alobi noza na prostate awa motu bapesi nga leseleta balobi bon lokola ezali nano igi te malamu naliaka mwa mbika yango nazongela mpe liflori esalilanga ta mbika sikoyo baprostate yango uti otalisa mpe badocteur kani eloko olati oyo si nini ya mwana yango olati te maona makolo nanga koyiba na soko ya mwana to ye tata te eza bien te yo mwana yango auti oyolanda lipapa na ye ya bana ya ngambo sioi na makolo nanga ndenge nelati iloko nini elakisi mwana ya ngambo azali kasi mpoza ya baba selakisi eza ya bana balobi na ngai makeleli te balobi na nga mwa ndambo ya mbwepesa mbongo nasalela yo na ndambo edimbondo mpe soko ezali lusalili pesa mbongo nasalela mbongo na yo kenda otika kaka kuna na yimika awa ya mbika eza yo makambo minene ezoleka yo yebi yango te akoma so nga napesi ye mbongo nga nabimi na nga nake tanto priere akoma okende na yimika epo bandumba batelema wana na yimika bandumba yimika bakosombele batige bakwanga amilelika kuna mitondeli kuna awa koya na ekola akimaki na ndako mpona bongo mpona porte bakangaka alingi mpona yo liberté ya mingi akende non votika makambo wana libala omoya bongo na yimika nalimi makambo wana te diplone umoni makambo yanga ndenge lufandi neyona gonelo ndenge luzawana makambo ya vina nga nalingaka te mutu alandele yango mpo ndenge nazobela wi izala mutu mokuta pesinga prostate wana kurtango lutanga ndenge luzusolula wana nga nzoto izali sante izali likambo ye sante namoni osongaka azonga kuna epa nao akoka te bacomportement sonia akoka te bandopotana chaque jour nasipote mpana eya nauti bareno nanga politique naza secrétaire ya fan club md biso nde tosimbi mcr ozomona ngai naza candidat na gouvernorat ya ville ya kinshasa fo totia motu baloba politique ifo yolanda yango le politique elanda bongo si nazwa retete na makambo ya leta nasa suni fo tolala mpe mboka totilaka bango mboka ngo tozomeka mais boza mpe na président kuna toza mpe na président mpona aza camarade nanga mo tandu paul azalaka na melin azoya kini aza mpe na ba ONG na ye azoya kini sikoyo ayebisi nga alobi so moya eza na lukele banini oyo baza na mwa baréunion na bango basalaka comme ça comme président na biso aza na mbongo yaya evanda eza association
ba politicien bana posa ya bato soki baza organiser baye non ye aza organiser vraiment et puis aza na ye na bamoyen na ye quoi mpona mele mpe aza na baong na ye ebele. Ça va, on tient tout en contact, on va voir comment on peut collaborer. Bon, on a côté Nanga, le côté non ça va? Ça va, oui, ça va, mais je dois savoir quels sont tes projets. Non, c'est ce qui est bien. Nous avons photocopié à maman, il faut naïe. Mais, les gars qui font naïe, ça veut que ceux qui te salent, ils sont belés, mais pour les belés, nous avons ça à bien. Ils ont photocopié à maman. Il faut les temps à l'école. C'est quoi l'équipe au monde bien? Quand on a fait quel problème? Bon, comportement, moi, c'est au cas. Donc, le quoi on a balle, moi, si je suis la famille, je suis la famille. Bon, moi, c'est à côté de la famille, je suis Kaboli famille. Atikali na mbane bino pe famille bokesi kana bino. Yo no yo kate. Misatu. Izala na ngo. Nzungu etira mwana matuka misatu. Wana yo mtolobi ya. Yaya ngai na yo mwana nzuko. Moi ça me kabla. C'était fort. Kasi on a lobi wana yo mtolobi mais moi sinon mtalobi en côté. Na. Naza. Bon, yaya wana eza ma famille na bino to solo la. Famille na. Eza ya foyer na yo. Na ni to solo la biso ya famille hein. Bon, au côté on a ba frère na kamadi moko aza na posa ya kufungola makambo na Dubai. Guy de Foncho Mabele aza na Bruxelles. Alors on garde quoi na côté en politique, la ligne qui na branché yo, bo ça bo travail kana ye. Aza garçon moko sérieux, on a les qui na jama kuna na Bruxelles. Bon. Tina mituka yo bénéfice tina on a Dubai, fongoli mo boutique kani ka oza la Insta. Et là un problème té. Ngapi na za ngapi kana ba projet wana. No ninga na funga boutique na ngato yo kana kina copine na ngamoka za la en Allemagne. Brigitte Tendo na mbane Michel Mena. Donc ndé na oloba bona minute bilo reza ja conteneur eza ma. Oh, on a internat. Oui, akina Allemagne. Comment en Allemagne? Bana mbane Michel Mena. Matino ja conteneur eza ja na nini na masu ezoya. OK. Allo papa rappelez nga na za masolo mona grand frère. Ngwa nga na komo kota na ndaka ba Sonia kuna. Ah, beaucoup de gens ébélé. On a un jeune garçon. On a un autre il faut bien avoir conseil à Mikolo. Il y a un moment qui n'est pas vieux, après ça un conseil. Vous comprenez? Na kota kuna ninga mabete. Vieux on a vieux nanga ya lelote. Makambalo ba nanga ya momoni lelo na kona ma maîtrise musu grâce na yo. Obi yo sa moyi. Ngana lo ba no beta. Yo kino tshaka songi que no vana lo ba zo ma mandaku. O que no me makuna ile onyolenga kuna. Tata la mukolo depuis ka kuma camarade là. Bon ba fanti boyko si là bon mon nga zo ngolo ba te na ngo réagir te na zo ko éviter ko ta moi la jeune garçon pour ba problème zo bima trop te mais oza muto ndiko mi pesa valeur te il faut respecter la papa na kati ndako makambo awa okino ko beta nkolo na compte nini na beti nini okino tonga pa mwana mwasi wa ngana ke ko tonga kune pa oyo tonga ndako te yozo mama ndako yo me makuna te mama ndako yo me makuna te ozo wangana makila papa bakosi te ba papa ba vanda ke koso makambo intérêt nini bino ozonga na pa okomika tutanga kuna yesanga leo nyosala mais aza vie na ngai vie ni tata wana za fatigué basoni ni aza fatigué te mutu ezo sala oni vie wana aza na bongo na pesa ke lelo ba respect na zo zo lo grand frère na Hilaire Malele nkubwa Hilaire Malele azo lokelo misala te non azo lingo sala même mbali mozo lingo sala te ovandela oh na sala te le point yo ka ngala intellectuel siko yo bandoko mokota kuna yo bitinga na intellectuel bandoko mokota kuna changement total comme emonani Ansina na zoba te ngana mwana kalunga na tima banali bu mama na za kata zeni na sina tima oza mwana na za mwana ya Domitille Makenza yo mama zo o mama biloko donc zo zwanga yo zo classer ngana Domitille Makenza veut dire yo Fallon Samos donc si là tu ranger mon Fallon Samos bongo o mama buso bango ndenge si la zolo ba yo kanti matoi na ngana na soka ki bakoto yo mon ba yuma ko ba mapango nyonso silisi kokota si tu lupangu wana zokota kuna mili komaka mwasi kinana ba ubie tata wana linga chayo deuxième femme na ye ya polo be commune OK na biso la bino soma ba sportif et sila bino kolokoso mama azipe na champion wa madila bate wana yo pe sportif ovandi awa soki ovanda na kata lupangu eza fonga mutu na permettre ona respect na ngaba respect sope na lobe olongo kolongo nazo fana pona na ba droit na ngana boti na lupangu yalo ngana boti na poto na komi ozwi mukanda Ozi mukanda. Komini na osi. Ozi mukanda. Olosana. Olongola sapo po. Olosana. Na la sayona. Ozi mukanda.
ozwi mukanda mama omoni ti babiloko kotina Polisa na lata. ebongoni ya chapeau na chien Polisa na lata. nakoki mpe kopolisa yo basemise eza mbongoamonalobelaka ya bino Polisa ngai. Polisa ngai na biso polisa. So polisa ngai te. Lelo na otiko. So polisa ngai te lelo na otiko. beta ngai Mama. Mama ko profite te. Oyebi ngai. Mama ko profite te. Oyebi ngai. esopa Kaso lelo na lie awa olongola kombo na nga. olia te Na biso so. otielaki okutu te Ochete na sa ochela blongo. mama esopa makambo osa obokilo na oti esopa oti osimanga na nzoto Oto baninga to ngamna bani. oyesiki soki domitime akende azalaki yango ofutata osimi mwana na nzoto taba bokezwa lokola Kata bokilo na oto. esopa mama osala mama botisanga soni poani Simba bokilo na nzoto. bato nyonso bayebiki afuta mai te alala okende Nyonso wana yo. Allô? Oui. Ouais, ça va bien, toi? Ouais, ça va. Ouais, je suis à la maison. Un instant. Oui. Entrez! N'invitez sur le petit pop. Justement, on a ça pour calculer. On essaie de voir. Je n'arrive pas à comprendre. Programme, non, moi j'ai pas de programme, hein, non, dépend de Nayo. Ok. Ok, on s'appelle alors. D'accord. Bon, yo paye. Les bandes canatines, elles bien Nayo. Ça t'es bien, combien la queue? Mon SMS n'a Est-ce que tu as déjà mon tout? Non, combien la queue? Non, mon message, hein? Toi, non, combien la queue? Oh, bien, on a ça t'es bien, ma camarade. Et c'est les ah, ok. Na mon nom. Ah, est-ce que vous aussi ici? Non, tu aussi ça aussi. Ok. Quoi? Tu t'achètes quelque chose que tu veux manger. Alors ce qu'on a préparé ici, tu n'as pas envie de manger ça. Qu'est-ce que tu veux acheter? La chikwang. Alors, toi tu veux manger la chikwang? Tu veux manger la chikwang? Pourquoi? Tu manges pas les foufous? Pourquoi? Depuis quand? Mais toi tu manges les foufous ici, non? Hein? Dans mon nom. Il y a un foufou à l'endroit côté. Mais ici on peut pas les foufous tous les jours, tu manges ça, non? Aujourd'hui on est dans ma capote, on a quoi? On a papa non t'es. Oh on la chikwang. Oh oui je veux manger la chikwang. Tous les jours tu manges les foufous ici, aujourd'hui changé, au bino tu manges plus les foufous, désormais tu vas manger la chikwang. Allons-moi, Oh. Qu'est-ce qui se passe? Hein? C'est quoi ça, cette histoire? Hein? Mais c'est son droit. C'est pas l'argent qui manque. C'est pas l'argent qui manque, mais moi j'ai pas l'argent. Sauf si tu sais là où tu as gardé l'argent, mais il me semble que mais depuis quand vous avez s'en prendre moi? Non, non, bien dit. Mais je te pose une question. Nina. Si j'ai pas l'argent, ça m'énerve. Et j'aime pas les dérangements inutiles. Tu le sais bien. Moi, on a eu un dérangement inutile pour moi. On m'appelle, je dois pas. Excusez-nous, ma fille. Hein. Ok, Ça va, bien. ça va, ça va. Allô? Oui? Je suis là. Vous m'en avez Et là, problème. Et là, Alia Tokutana. Sonia, je suis là, je te parle. Yaya, bozo musika te yaka, ngana za awa. Te ata lobby, yo garde kaka, Te garde kaka silence, lobby, zela lobby. Sonia, je suis là. Nana Donne-moi ce Non, benga. Donne-moi ce C'est quel numéro ça?
Sonia. Pourquoi bien dégainer? Hein? Va non. Quoi? Va non to sous la tête. Mais oh nazomona c'est quoi finalement? Hein? Va non to sous là. Na banda to sous. Sonia. Qu'est-ce qui se passe? Hein? Na téléphone ma belle, on commis qu'on s'en prend na mona, on commis qu'on les a retard, mais problème na les amis. Bon. Je crois que toi micro hein. Toi micro. Tout ça zone va les femmes. Attends le bi en parabole pour y comprendre. Vandi non pe micro libéré. Ça non ma bête hein. Oh, il a déjà mal au ça, ma Sonia. T'es dans le bio. Na bien té, na bio. Ça non ma bête mais. La vie n'a pas arrivera. Naza bien. Quand on a besoin de ma voiture à Kitoko, on a besoin de mon bébé est bien. Attends, à combo n'a pas pu faire, on tambour la boulot, attends à combo n'a pas. N'a pas mis. Non, mon que c'est le moment. Ça veut dire quoi au clair? Ça veut dire que mon rêve n'a pas su quoi et c'est réalisé. Concrètement, ça veut dire quoi? Rêve et c'est réalisé, ça veut dire quoi? Nabi na banda ni toi micro so mon tazo bana en parabole ou comprendre facilement et c'est que na lobaki nos amis micro c'est facile à comprendre non répéter dans 2-3 fois t donc non Sonia je ne sais pas parler en parole nga naza pasteur ti rêve ya jeune fille nyoso abala basa les fêtes et je t'ai fait cet honneur là oh bat nyoso na quartier basa convier moi je pense que tu es à l'aise. Et puis bon, tu me parles de quel rêve? Rêve les nouveaux, il s'est réalisé. Et puis moi je ne suis pas pasteur, je ne sais pas comment parler. Rêve, il y a un retard, il y a s'en prendre de namwana, il y a répondre au téléphone pendant que naza ko ignorer. C'est comme ça? J'espère pour comprendre là. Ah mon petit doit mon cou là. Mon cou là. Donc on comprend mieux ce oyo. Sonia, arrête de tourner autour du pot. Sonia, ça veut dire quoi ça? Ah, na quitté. Na yo quitté, na comprendre. Ça de tourner autour du pot. Oh, tu comprends là. Na ko la raté, moi na mukaza raté, moi ça na agité. Oh. Mona Lisa na bino. Sango partout. En tout cas. Ope Mathieu. Ngamba liboso na yawa. Sango na ngoka kande na yokeli mama. Na bazo tapoto bazo ya ka yango. Bosala ngande bosala batu nyoso Obanga tia o na zo mona na copine nga mo auta France. Titi na makaya transaction. Kwa za agence ne moko. Bakuna ba pesa ka ba pesi yo mbongo. Ba pesi mbache mbongo kuna yozwi Titi na wana soka ye mama liso mso betela ngati. Kaka mona boy oyebi Titi na makaya kitoko boy. Mama ndenga sela ngalo lendo. Abi Flo yo basu nyongo sala kende na Mona Lisa ba nyonga yo ngabi bon. Soka ye. Ya solo. Voilà. En tout cas, vous avez fait ngaka ba copine nga nyonso ba nyonso ba sala suki na copine nga msusu na nsima tondo la charmante. Vrai chérie na ndam ketazaki na Luanda. Ande. Mama, azaka kitoko bo no déterre. Non comprendre. Kitoko bo azaki na Luanda siko Nicolas aza en France. Il habite à Luanda France. Vrai chérie 27 tayo boya. Moi si kitoko. Asala pe suki oyo mo ndé mo bongi. Déjà zo mona yaya. Ya commentaire belé. Natika ilibela. Natika ilibela so na zongi no kemsa kamana mo David Poutou 9 yang. Yes ala ba jete ye atala ngaka na mutu. Alula kana mutu. Ye alula ngaka na mutu. Oh siko netama ozonga bo yo moko yo kate. O ka fleur basali yo wapi. Basali yo wapi. Nsambela ngai.
grande sœur n'a pas pas autre souffrance. N'a pas ta France te ya. Ah yes, you can France. Et puis c'est plutôt Fifi bang, na Jeanne bang bazo ya. Comme ça on met ma bango ah. Non mais elle doit ta pote. Babimi? Siko ye tatene yo. Ndenge nga na benga ki ye aya. Nake ndo telimela kuneni waya nde climatiser du tilingai. Ye tatene yo nga na bengi ye aya. Siko iloko oyo ndeku ne yo ashadi. Biso tu sepele nyengo. Ndenga sundudi bana wana, ndengi atiki bana wana. Bongo siko biso tu beti na bino mabako, tu kumise bino tu sanjule bino C'est naza confuse, non ye baté, naza ye baté za problème nini? Nazo ka ko batiki bana nani? Yaya ne bino asunduli bana. Sonia? Yaya ne bino asunduli bana pa yeleki na ngai. Asunduli bana kya? Iloko ngala kuyibisa yo. Toku tatene yo ye. Mbali libosu tukutane ne na pesa la pali yaya ne bino Sonia. Aza kuna pa na bino te. Makamba sali ne ndaku ne bino yibite. Parce que le bana nous te aza pa na bino te. Lukola ye Siko papa, il faut expliquer nga bien. Ye indeko na ngango aza wapi asali ni. Ya yidi shika ya yene yakite. Soko tate ne ye. Iza la mama ne yo. Yibisa ye tate ne yo. Aya. Aya kuna fa na ngai. Tubala ye na mbongo Tubala ye na mbongo. Iza lukula mwasi mokote bakama te ina makangu. Lukula mwasi mokote bakama te ina kola bole wayo mokobi bakama te ina mukono. No bakama te yesu soko de imaka. Mais ils allaient problème. Parce que l'arti yayi ni yasali. L'arti yayi ni yasali. Nani koko sepele nyango. Yayi ni soka zali bola. Na kunganga na barabara ni bila mbiba. Batuma yibake yayi ni yo azali bola wayo ateli kusundu la bana. Papa Sunjata, ozo finga ndengana mwasi na bino. Lukula yemsa mama ne bino. Lukula ya lubaka azali mutoti ye lukele. Mama ne bi tatene yo azali mutoti ye chela. Ayi bake ngai na azali mutoti ye bandundu. Tukuyiba. Ukana nsina mokole nani. Na yin nsina mokole yo. Kanda winga de keidi. Ukana mo. Bonio. Quando zo baebu. Atamolimi. Ya solo. Wapi? Nazo luka Sonia partout. Nazo benga numéro na yezo répondre te. Oh. Na ke pa ba parents aza kuna te. Sonia aza. Azala pazala ipana uti. Bino pesa na autorité. Au monde nazo toka. Nazo luka Sonia depuis 48 heures Sonia na ndao. To vandi, to bundite, to soignite, Sonia alobi na nga asazwi
moto ya reconduire vie na ye rêve na ye et se réaliser. Ah, tu comprends ça. Nazo constater que yo moninga 2 jours na l'été. Vous demandez nazo to raté. Nazo limité Sonia quand même zo baté. Tu es l'autre papa. Quand tu écoutes on a mis ça na ngaya. Vraiment Sonia lelo sanga makambo boy vraiment. Tu peux ça na conseil mais où yo zo banga na yebia ngote. Wapile tu na le temps ya moni vraiment Sonia on sala ka biloko boy. Non nze batika na kolela mamu nene batika na kolela ko ka boyete. Papa manager. Bon, mais ça porte non raté. Kama mangasala kwa sangena musalawa. Mais parce que tu évolues ma case. Yamu na fungolo ndeska ko ke ya ko ke tsafole mna zo ya galisu. Allô? Neni. Vraiment. Bon, il y a justement on a bien eu pour n'angoter. Bah conteneur on comme connaît. Combien? 60 000 $ pour Nani. Et bon déclarant au pied combien? Mais batunyo so batie bilo na bona 4 pe faut pas pesa wa mbongo hein parce que surtout refuta on so boyete et puis tu récupérer na sima non. Ouais, il faut bien Jean-Marie Komoriko. Il y a des bilo ba joueur na 4 pe faut pesa par na it. Oui. Té balong histoire wapi. Nga ro pesa mbongo na so te quand même. Bon batie bilo na bona 4 bilo ba teze bele na 4 wana. Ba nini? Batek na ba ballon ba maputa awambi ko s'occuper nango nga ya so nzamba pambolo fo se bien pambolo na yo vraiment nga sana ndako wa kasi si pambolo nzambe fo se bien nango wa. Ouais, c'est pas grave, il y a un kaka. Ouais, nana ba te bele ba passer à Bazali, Jo Malanga, na Madeleine Babinyanga, on peut pas commander qui est. Vraiment, c'est pas grave. Bon, et à mon rotin. Autant que nous la porte. Babosa dagi ba yego sasa TV na katarupa. Ah bon? Ngala la TV za pono ba taxo ya lupango te. Awa fobata DG. Te ba ngla ngwa ba kana ba. Mbo ba tonto batambola batala ba ni na hote. Ba yebe ba ndako hote. Kasa ya ka ko salama. Sari ko kere ba ko ko te sana mboka ba ko so mboka so be. Papa manager, vous connaissez. Lilo, nana batumba leo na yamba. Et en plus chaque jour, on a la liste de bateaux. Si on commence à la liste, on peut faire n'importe qui. Donc chaque jour, on a la liste de bateaux. D'accord? D'accord, maman. Merci.